Kilongo TV. Tozokende na justice. Maniki azo prouver biso biloko nyonso oyo alobi. Kilongo TV. Mpo na nini? Mpo na nini? Tokovanda kimia te Manike. Kilongo TV. Nazoyebi biso lelo Manike aza ndoki. Olobi. Nazoyebi biso lelo Manike aza ndoki. Kilongo TV. Sterling babenga nini? Moto abotaka te. Na français papa, a français. Sterling. Stérile. Stérile. Stérile abotaka. Kilongo TV. Lelo oyo Cindy beauté akoma nango. Yo kondimaka Cindy aza mwana mokali. Olobi. Yo kondimaka Cindy aza mwana mokali. Kilongo TV. Lelo akoma na aspect ya Gombe. Kosakana te. Combien de bana Tshangu basombi mapangu na Gombe? Oh. Kilongo TV. Congolaise na biso azosala fierité ya République ya Congo mobimba. Ah! Nazo Kilongo Ken Mpiana se sauva akimi na ye mboka. Abwaki ngunda. Abwaki ngunda. Ebongo yo Manikie. Kilongo Ata ngunda na Bandundu. Olobi. Eri yango Manikie kende obwaka ngunda ata na Bandundu. Akoyamba ye. Manikie ozosala mosala TV mozwi. Kilongo TV. Oh, tongo moko tolamuka yo kende obimisa na television meme na ba audio Fally alala alala Cindy. Oh. Kilongo TV. Akolala Cindy na moyen nini? Te akolala ye na moyen nini? Akolala Cindy na moyen nini? Olala ye. Kilongo TV. Bientôt na signer politique. Boloko papa. Boloko eza mais faut na défendre ba congolais. Ya Jekoko aza. Ya Jekoko. Oyo ezoleka lopango ya ba voisin etali nani? Bakalinga misuni bayita nto batokiso yanga nini? Po bolingo nanga ekoma sujet dissertation toute la nation. Bozabele ba promotion nini centre nini boloba nayeba. Fimbo bebi azwi na mokongo na etalisi nkolo na ye berger. Tozolia biso tuna table moto na moto atalo ya yesani. Moto ya nzala kabake jamais bilei na moto ya si atondi. Toza pe na régime alimentaire moko te po tokabola moko naza nango. Yango nini na ngambo tika ngai na bolingo bakabaka te plateforme nini bozolukela nga tosala arrangement politique na ndimi kasi arrangement bolingo nakondima jamais. On dira masisi ni pas volinga vraiment nazwi tona de. Le business a ses idées, FB International Agence a ses abonnés. Le fret Europe RDC a retrouvé son identité. Pour l'envoi de vos colis, bagages, véhicules et autres, courrier express à destination Kinshasa RDC, une seule agence FB International. FB Business eh, epa Fiston Basende aza biloko toza na ye awa. Maringa 72. Maringa 72 zela explique. Allo Maringa 72 FB International. Na Kasavubu, yebisa na kisa na Kasavubu. Eh, oh, Saba Sosa na, na, na Kasavubu na Maringa wana. La sécurité de vos bagages sont assurées en un voyage rapide et à bon port, quelle que soit la quantité. Du déposage jusqu'à l'entreposage, FB International assure comme jamais. Alors jamais. Nous organisons des frais aériennes et maritimes. Awa na FB International Business, biloko ekomaka mpe tozwaka. Ekomaka mpe tozwaka. Pour plus de contacts, International. FB International. Suka. FB International. Danger. FB International. Ah, dégâts. FB International. Masolo. Balobi kuna nde masolo ya ka. Mikolo so olingi osabone obeti kaka point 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 Kilongo TV. Kilongo TV. Voilà. C'est le pasteur Lité Akanda, frappe na le, frappe na retour, Goldberg à YouTube, Mutakala na Nkolo, un contre tous. Mutu apanza analyse. Mutu atika YouTube na défaut. Tata pambola bino. Napesi bino mbote tokutani lisusu. Nzambe tate ya likolo asepeli ete nga na bino tokutana. Bandeko, soki actualité ye to likambo ebotami na vie ya YouTube, ebotami na réseaux sociaux, lokola naza Goldberg ya YouTube, nakokaka te journaliste atianga na retard. Bozomona kiti oyo banda navandaki ole journaliste ya liboso. Azela nga mais nga nakomi kokoma liboso mpo na kozela ye. Merci na bana Republique ya Congo mobimba bisika bizwami bino bino bomesana na nga kaka boye. Bolobi dadi biso tosepelaka na yo bongo. E ngai mpe nasepelaka na bino ndenge wana. Mokili ekabwani nango na ba camp ebele. Na ba camp ya ba politiciens baza ya kokabwana. Na camp ya miziki baza ya kokabwana. Na camp ya basali ya Nzambe baza ya kokabwana. Eza normal mais ya motuya tobosana te biso nyonso toza ba congolais. Obomi ngai obomi ndeko na yo congolais. Lelo bato mosusu bakomi koyebisa ngai yo tokotobolo mbeli. Eza mabe te. Tobolanga mbeli na kufa. Yo mpo kotikala libanga te na mokili. Eza na bato mosusu bakomi kolakisa nga minduki. Balobi yo tokoboma yo nga alobi te problème eza te. Boma na yo mais yo kotikala libanga te na mokili. Ya kolakisa machette balakisi, ya kolakisa minduki balakisi. Kasi biloko wana nyonso ebangisaka ngai te. Na nse na moi oyo nayebi bien liwa ezali ezo resister na se na moi oyo nabangaka eloko te. Naza parmi bato ya makasi ya Republique ya Congo na makofi, na minduki, na bitumba, meme na niveau intelligence, je suis très très intelligent. Bosakana na ngai te. Naza moninga na yo te. Okokangisa okokangisa te okangisa combien? Kangisa ba congolais nyonso te. Nakokangisa yo. Sia. Voilà. Mikolo, so olingi o s'abonner, obeti kaka point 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 Kilongo TV. Kilongo TV. Nasali émission oyo mpo journaliste aye te. Kasi eloko ememi nga mbangu ah bana changu soki nabundeli changu te nani mosusu soki nabundeli bakongole te nani mosusu omoni na vie toyeba korespecte bato lokola ngai na respectaka bato nanu nafinga mutu te na tv nanu na manka mutu te nanu nakatela mutu lingala mabe te bato nyonso bayebi nga litiyaka na mwana malamu ya defendraka bacongolais nayaka kodefendre bacongolais nyonso kasi nayoki mpasi bandeko Tracy pardon balancelenga eloko oyo ah Nzoka so oza lelo boye eza pona mwa pona tata wana Eh, nzora yo zoba na makambo ya Cindy donc yo okomi okoma pe fanatique ya Cindy eh nzora yoka soni ko mwana wana mabe wana ayebaka bien te wana fi wana salite wana oyo baza mege 30 te mwana wana mabe wana okoma na yo mpe boyi na ye eh nzora nzora eh nzora matisa bapete ko eh nzora bapete kweya ana mwana mwasi mwana mwasi moto abotaka Cindy abota bakoko lelo otanga komba babia Cindy afinga babia faux chanteur. Cindy afinga babia faux chanteur. Kolinga kokota ba guerre te oyo oyebi te. Koffi otika olinga nani Fally te po Fally alala Cindy te. Yaya kolinga kokota makambo oyo oyebi te ba manipule yo lokola pion, ba manipule lokola jeu d'échec. Viens na pierre combien? Viens na sa pesa 10 000 dollars. Te. Manike Manike yo ozokanisa mpenza ke oza nani est-ce que tu as les épaules ya koassumer tout ce que tu racontes sur le net okoka koassumer okoka koassumer barépercussion ya tout ce que tu racontes non mais tu peux dire ndenge ozotika koloba te wana mwana masina akola na masina mwana kisenso fi wana ya salite wana fi wana abotaka te wana fi wana ya, ya stérile je te l'accorde ça je te l'accorde mais quand tu dis que fallait alalanga hmm? mpona répéter bamona yo pour ton information fallait alalanga te fallait alalanga te mpe akotikala kosala yango te ekotikala kosalama te. Keba na yo mwasi oyo. Keba na yo. Oza nanu affaire na nga te. Hein? Tu me connais pas nayebi yo te. Omoni moto na ye moto aotindaka yo, aopesa yo bambongo, aotindaka yo osala oyo ozosala ya kofinga nga mpo ya oridiculiser nga. Faites attention à vous. Faites attention. Mwasi, zala na makasi, zala na baepole ya komema tout ce que tu es en train de sortir. Bainsanité tout ozobimisa sur nga. Zala na makasi. Moi, lokola respect eza lisusu te pour personne. Vous n'avez plus aucun respect pour personne. C'est comme ça que ça va se passer maintenant. Moi, je suis devenu ton ombre. Nakoma pena elilingi na yo, ma manike. Pona ko poursuivre yo toute ma vie. Nako poursuivre yo. Yebaka yango. Si tu es une femme, tu as tout ce que j'ai, moi. Comme femme, sors. Arrête de te cacher, sors. Mikolo, so olingi o s'abonner, obeti kaka point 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 Kilongo TV. Makasi eh. Toyebaka basi ya kala babandaki ko apaiser lolemo na langage. Mais basi ya lelo bazokoka lisusu ko apaiser ba langage na bango te. Banda nga nayeba Cindy, nanu Cindy asilika boye te. Banda nayeba Cindy, Cindy aza mwasi ya douceur, asilikaka pamba pamba te. Mais soki bomoni ba video wana ecircule parce que aza mutu fo esala ye pasi. Dignité ya mwana mwasi, qualité ya kibo mwasi esengeli kobatela yango pe koproteger yango. Soki ezalaki mwana mobali nde alobeli ye bongo, tokoki ko comprendre po baza sexe moko te. Mais mwana mwasi aleka abanda koloba mabe mpo na Cindy, ye mpe mwana mwasi oyo bazobika na ye sexe moko. Ah! Eza pasi makasi eh. Balangage oyo Manike azobimisa. Manike, kanga date ya lelo nayebisa yo, Fally akokolala Cindy te. Manike, kanga date ya lelo, Fally akokolala Cindy te. Vous blaguez avec les gens. Tala biloko ezoleka na mboka. Cheche kende fongola porte. Ba video e circuler. Ba video e circuler ba ndeko na ngai. Tobenga ngo nini? Manike. Ozofinga Cindy Leke mwana mokali. Mikolo so olingi o s'abonner obeti kaka point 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 Kilongo TV Kilongo TV. Oyo ezoleka lopango ya ba voisin etali nani? Bakalinga misuni bayita nto batokiso yanga nini? Po bolingo nanga ekoma sujet dissertation toute la nation. Bozabele ba promotion nini centre nini boloba nayeba. Fimbo bebi azwi na mokongo na etalisi nkolo na ye berger. Tozolia biso tu na table moto na moto atalo ya yesani. Moto ya nzala kabake jamais bilei na moto ya si atondi. Toza pe na régime alimentaire moko te po tokabola moko naza nango. Yango nini na ngambo tika ngai na bolingo bakabaka te plateforme nini bozolukela nga tosala arrangement politique na ndimi kasi arrangement bolingo nakondima jamais on dira masisi ni pas volinga vraiment nazwi to na defi eloko ya moto. Manike kotela manike boye aza pe congolaise te. Olobi. Kotela manike boye aza congolaise te. Et puis lelo lokola ye afingi Cindy tokende kaka na kofingana. Olobi. Lokola ye afingi Cindy tokende kaka na kofingana. Obebisa match. Je vous confirme moto aboma bia bandong babi ya ndonga eza manike. Olobi. Je vous confirme moto aboma babi ya ndonga eza manike. Tika boye koleka. Pona nini? Pona nini? Tokovanda kimia te manike. Nazoyebi biso lelo manike aza ndoki. Olobi. Nazoyebi biso lelo manike aza ndoki. Alokaka. Golbe. Toke papa. Po nazovanda kimia mais bazolinga te kovandisa nga kimia. Olobi. Nalobaki nazovanda kimia mais balingi kovandisa nga kimia te. Lobaka Golbe. Nakokaka ba emotion te. Sikoyo awa tozokende na justice. Manike okoprouve biloko nyonso oyo olobi. Olobi. Tozokende na justice. Manike. oyo alobi. Totala sikoyo biloko oyo alobi wapi ba confirmation nango. Ofinga Cindy Leke aza Sterling babenga nini? Moto abotaka te. Na français papa, a français. Sterling. Stérile. Stérile. Stérile abotaka. Stérile abotaka te. Ah. Ofinga ye bakata ba trompe. Matrice esika. Matrice esika. Ofinga ye mwana mokali. Tala. Toza bana mokali. Olobi. Mais toza bana Congo. Ngai nabotami na mokali. Olobi. Ngai nakoli na Kingasani. Na Masina Siforco. Pemi na cimetière. Bofingaka bato yango nazoyebisa bino. Maniki aza wangila. Olobi. Bawangila baza bandoki. Tala comportement na bango, babalukela na mutu oko balukela te. Manike na moment ya lelo oza niveau moko te na Cindy Leke. Olobi. Oza niveau moko te na Cindy Leke. Na vie na biso bato meme biso balite ya kanda tobotama salite. Soki otali photo na nga kala okosanza. Olobi. Soki otali photo na nga kala okosanza. Mais lelo nazotambola na bamituka. Patron. Lelo nazo vivre vie kitoko nazotambola ba poto partout. Vie ya moto eza na maboko ya Nzambe. Olobi. Vie ya moto eza na maboko ya Nzambe. Lelo oyo Cindy Beauté akoma nango. Yo kondimaka Cindy aza mwana mokali. Olobi. Yo kondimaka Cindy aza mwana mokali. Mwana Gombe. Lelo akoma na aspect ya Gombe. Kosakana te. Combien de bana Tshangu basombi mapangu na Gombe? Olobi. Combien de bana Tshangu baza na mapangu na Gombe? Tondisa. Pablo Kitambala aza na lupangu na Gombe. Olobi. Pablo Kitambala aza na lupangu na Gombe. Patron. ADG Ricky Mwamba aza na lupangu na Gombe. Patron. PDG Paul Muntu aza na lupangu na Gombe. Patron. Go! Oyo ezoleka lopango ya bavoisin etali nani? Bakalinga misuni bayita nto batokiso yanga nini? Po bolingo nanga ekoma sujet dissertation toute la nation. Bozabele ba promotion nini centre nini boloba nayeba. Fimbo bebi azwi na mokongo na etalisi nkolo na ye berger. Tozolia biso tuna table moto na moto atalo ya yesani. Moto ya nzala kabake jamais bilei na moto ya si atondi. Toza pe na régime alimentaire moko te po tokabola moko naza nango. Yango nini na ngambo tika ngai na bolingo bakabaka te plateforme nini bozolukela nga tosala arrangement politique nandimi kasi arrangement bolingo nakondima jamais. On dira masisi ni pa volinga vraiment nazwi to na defi eloko ya moto. Boni boye ko? Cindy aza fierité mpo na nga Cindy aza lokola Céline Dion. Olobi. Mpo na nga Cindy aza lokola eh, ba fille oyo bayembaka na Amérique wana nini? Ba Jennifer Lopez. Ngongo eza wana. Congolaise na biso azosala fierité ya République ya Congo mobimba. Ah! Nazo regretter makasi eh. Manike, manike. Manike, nga ndeko na yo bilobela ekoti nga prison. Olobi. Nga ndeko na yo bilobela ekoti nga prison. Tina kanga munoko na koma ko respecter batu nyonso po batiaka nga na prison. Naza respect okotikala koyoka te place na manque mutu. Eloko wana. Olobi. Naza respect okotikala koyoka te place nga na fingi batu. Papa Boboto. Boboto evandi awa okozwa ata idée te. Kanda. Partout nazokende batu bazoyamba ngai. Kosala Nzambe. Yeyo, un contre tous. Goldberg à YouTube. Toujours. Kenny Piana s'est sauvé. Olobi. Kenny Piana s'est sauvé. Nzambe asali ye ngolo akimi na ye mboka. Olobi. Kenny Piana s'est sauvé akimi na ye mboka. Abwaki ngunda. Abwaki ngunda. Ebongo yo manikie. Eri yango ke no bwaka ta ngunda na bandundu. Olobi. Eri yango manikie ke no bwaka ngunda ta na bandundu. Akoyamba ye. Manikie ozosala mosala TV mozoya kaka soin te. Olobi. Manikie azosala mosala TV mazokoka kokoma soin te. Balobi apesi yo raison papa. Apesi nga raison mabandi lisu buzoba. Olobi. Apie nga raison mabandi lisu buzoba. A perdre raison. A perdre raison. Aïe. Toza awa. Awa Cindy asiliki. Azokangisa en désordre. Olobi. Nakosengela lisu mutu pardon te. Nakosengela lisu mutu pardon te. Manikaki. Po ekomi trop c'est trop. Tongo moko tolamuka. Yo kende obimisa na télévision meme na ba audio. Fally alala alala Cindy. Olobi. Akolala Cindy na moyen nini? Te akolala ye na moyen nini? Akolala Cindy na moyen nini? Olala ye opesi combien que nolala Cindy? Olobi. Olala ye opesi combien que nolala Cindy? Atanga na kolinga ngo te balala ye. Olobi. Atanga na kolinga ngo te balala ye. Manike abi ayoki. Atanga na kondima ngo mpe. Papa likambo kolala mutu balobaka ngo boye na loyenge. Oh, lobi. Likambo kolala mutu balobaka ngo boye na loyenge te. Epreuve eza. Okobimisa ba preuve. Okobimisa ba preuve. Manike aza na- Okobimisa ba preuve to pese ba langage na biso, to pese ba langage. Okobimisa ba preuve, to pese ba langage. Ozomona entre bango mibale baza ba star ya mboka na biso. Olobi. Tokoki kobimisa biloko mosusu na mpwasa te. Respect na Fally. Ozomona ngai ndenge omoni nga boye na TV si na manka Fally. Nanu te. Bongo sikoyo okende obimisa biloko ya bongo ata bino moko. Esengaka prix à payer. Merci na manager Papi Kadiata. Beta mabanga. Mikolo, so olingi osabone, obeti kaka point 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 Kilongo TV. Kilongo TV. Le business a ses idées, FB International Agence a ses abonnés. Le fret Europe RDC a retrouvé son identité. Pour l'envoi de vos colis, bagages, véhicules et autres, courrier express à destination Kinshasa RDC, une seule agence FB International. FB Business eh, epa Fiston Masende aoza biloko toza na ye awa. Maringa 72. Maringa 72 nzela explique. Allo, Maringa 72, FB International. Na Kasavubu, yebisa na na Kasavubu. Eh, oh, Saba Sosa na, na, na Kasavubu na Maringa wana. La sécurité de vos bagages sont assurées en un voyage rapide et à bon port, quelle que soit la quantité. Du déposage jusqu'à l'entreposage, FB International assure comme jamais. Alors jamais. Nous organisons des frais aériennes et maritimes. Awa na FB International Business, biloko ekomaka mpe tozwaka. Ekomaka mpe tozwaka. Pour plus de contacts, International. Agence ya si. FB International. Suka. FB International. Danger. FB International. Ah, dégâts. FB International. Masolo. Balobi kuna nde.